Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, très chers fidèles téléspectateurs, chers internautes, bonjour et bienvenue à notre édition d'émission présentée par votre humble et sage serviteur, Seto Lumière Goncho. Comme vous le constatez déjà, ça se passe pas mal de choses grâce à notre réalisateur hyper professionnel, Dimitri Bongania. Déjà, Junior Goncho de la sagesse, je te salue là où tu es et toute la famille. Je vous signale, je suis déjà avec notre invité. On va pouvoir passer des bons moments. Il va nous expliquer le fait social de notre pays, la religion, comment se déroulent les choses dans notre pays. Mbuta Nde Mbele, c'est ça? Mbuta Ndo Mbele. Boni Mbuta. Aya kimia na kati ya etumba. Matondo na bino na kopesa biso mwa ntango. Matondo mpe na bandeko bazwi lisusu libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo. Matondo. Matondo Mbuta Ndombele. Boni santé? Ndenge tolobaki, kimia ezali na kati ya etumba, donc bokolongono bwa nzoto ezali kimia, kasi lokola yikiyiki ezali, donc tokoki kozala mpenza kimia ya mobimba te. Donc yango tolobi kimia na kati ya etumba. Je vous signale déjà Mbuta Ndombele bazali bacombattant ya bayindo bai oyo bazali kobunda mpo ete bokonzi ya moto moyindo ezonga na mboka na bango, boye te? Ndenge olobi, ngai kaka te, mpo nini mpe yo te? Donc ndeko Ndombele moko molobeli moko mobundi, défenseur ya ntina ya loposo moyindo, mpo biso tolobaka uta mwa ntango moyindo atamboli na kozanga conscience. Bango baloba: "Science sans conscience est ruine de l'âme." Moyindo atamboli na kozanga conscience. Yango soko bango balei dindon, batikeli yo bisuka ya dindon. Soko bango bakolia ngulu, batindeli yo makoso. Lelo na basous-vêtement ya tombola, moto azali kopona élastique nde ezali malamu, original, ate ezali na bosoto, akotia na mai ya moto. Alandi sous-vêtement bazwaki wapi? Na morgue, wapi, wapi, wapi? Ntango ndeko Ndombele, ntango biso balobeli ya loposo moyindo tomonaka maema na maso, nde tokɔta na etumba ya kobunda kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Ndeko Ndombele, tolobela mwa situation ya mboka na biso. Toyebi biso nyonso nde mboka na biso ezali kotambola, comment ezali kodirige. Soki te tokoloba, topesa sur 100 na ndeko Joseph Kabila oyo azali kodirige étant que président de la République, okopesa ye pourcentage combien? Zala honnête, ndeko Ndombele, parce que bino bozali baoyo bozali kobundela loposo moyindo. Alors soki mabe ezali, il faut koloba kote mabe ezali. Soki malamu ezali, il faut koloba. Ndeko Joseph Kabila azali kodirige mboka, okopesa ye combien sur 10? Matondo na ndeko na nga mopanzi sango. Omoni, awa na mboka na biso République démocratique ya Congo en particulier mpe Afrique en général, tomitiaka na esika oyo tozali te. C'est-à-dire, facilement moto azotala match, alobi: "Tala Ibenge, eloko asali, fala tia un tel." Mais yo okotya ata ekipe ya poto mike te. Nakopesa point na président Kabila, moto azali kokamba mboka na dimension ya continent, 80 fois la Belgique. Nga natia point, nga nakamba fan club. Erreur wana yango bandeko nyonso bazali kosala. Moto moko afai na mikili ya poto, omoni kaka "Kabila dégage". C'est du théâtre. Ata ekipe ya poto mike, yo ozala président na yango te. Ozali kotia soko bosoto na moto azali kokamba mboka lokola République démocratique ya Congo, plus de 85 millions d'habitants te. Tolongwa nano na makanisi ya kotia bapoint te, to évolue na masolo mosusu wana. Bolimbisi. Voilà, ndeko Ndombele, je vous signale que azali na église, na ecclesia ya Vuvamu. Centre. Centre, voilà, na centre ya Vuvamu. Ndeko Ndombele, tolobela nanu mayema tali centre Vuvamu. Toyebaka mpe te baeklezia yango ya bino ya bato bayindo bokomi yike yike. Tokoloba te Simo Kimbangu nde moto azali kodirige bino nyonso, mpo basusu kuna tozali komona bazali kotambola makolo ngulu, basusu soki ya papa Kusu Fumukusu, basusu soki papa Simo Kisolokele. Toloba nini? Parce que soki totali malamu yike na yike, bino banso boye bozali na kati wana, boyokani mpe ezali te, parce que oyo akoloba le contraire, oyo akoloba Simon Kimbangu ye nde azali mobikisi ya Bayindo, oyo akoloba te Simon Kimbangu azali moto Yezu atindaki, oyo akoloba te Yezu azali lolenge moko na Simon Kimbangu, Yezu azali kote ya bandeko ya loposo pembe, tata Simon Kimbangu azali kote ya bandeko loposo moyindo. Mpo na nini bokabani ya bongo? Bozomona te bozali kobunda mpona kolutter bokonzi ya boyindo ediriger mboka oyo nde Fumu Kimbangu alobaka? Me ntango bino moko bozali na kokabwana, tata Kusu azali epai na ye na bato na ye koto, tata soki Kiselokele, tata soki boye, yo koloba nini? Parce na bokabwani wana, yokanisi ke nde bokolonga kozongisa bokonzi ya loposo moyindo esimba mokili oyo ya se? Ntango ekoka, soki ozali na mwana ya 2 ans, kozila ata botela yo mwana mosusu, mpo ye moko azali na yeno mwana. Misapi ya loboko ekesena, mais eyebi nemi te, esanganaka mpo esalaka bokasi ya likofi. Baoyo wana nyonso otangi, prophète atoli bato nyonso bokoki botanga, moto na kailu na ye, na mosala na ye. Ntango ekoka, tokosangana mpo tosala bokasi ya Mfumu Kimbangu. Ntango ekokoka, bokosangana, me sikoyo bokabwani ezali. Toloba bosolo, sikoyo bokabwani ezali. Bokanisi malamu te na bokabwani wana nde bokolonga bitumba oyo bozali na yango? Te, toyebi te nini bino bobengi bokabwani. Omoni, ngai na nayokaka mpasi bato babangaka kotuna maye ya christianisme, babimisaka mbuma ya miso na makambo ntango mosusu ya bokoko te. Lelo basusu balobaka Yezu akufa na cache-couche, bamosusu babi cache-couche talataka nde bikini ya mokuse wana nano babongisa te. Basusu balobi Jésus babetaka ye sete na kuruze, bamosusu babi te, ezalaka na poto te. Lelo etikala ndenge wana, christianisme ezali koévoluer. Batémoin de Jéhovah bazongisaka bango makila te, mais au nom du christianisme. Tozwi catholique te, lelo agumbamaka liboso ya bikeko, au nom du christianisme. Tozwi baéglise de sommeil, bango mpe basala babiloko na bango te, lelo basangana te, mais bango nyonso bazali na christianisme te. Ntango tolobaki tokosangana na ntango ekoki, mosala eze monene. Moyindo abungi plus de 4 siècles et demi. Mosala eze moto na elembo na ye. Loboko na ngai ndenge efungwami esangani te, ekosangana kaka na ntango ya likofi. Tokosimba eloko. Bato wana bazali na mosala na bango, biso te nde tokolakisa bango mosala. Bazali na mosala na bango, biso tozali kosala ya biso, conscientiser loposo moyindo, nkombo ya Mfumu Kimbangu lokola axe central nde bosangeni na biso. Soko bato moko bazali kosangisa Fumu Kimbangu na nkombo mosusu wana, ekozala malamu kenda tuna bango. Toyambaki bato ya Vuvamu, toyambaki mopanzi sango moko ya boyindo, alobaki be nkombo ya Mfumu Kimbangu, Yezu azonga na mabele auta, mpo nulle part bonzambe ezala importé. Baimporter linzanza ya sardine, baimporter nido, bakoki koimporter Yezu te. Soko akufaka na couche, soko bato babakaka ye okuluze, basuka kuna, basolola na bango Baromain likambo wana. Mais tala nano Genèse te Apocalypse, liso na yo moto moyindo eze wapi? Me ndeko Ndombele, tozonga nana mokie na makomi, parce que soki tolobi totalisa malamu makomi, elobi na buku ya Yohane, oyo na français babengi Jean, Yesu Kristu azali na Tata, Tata azali na ye Mwana. Moto moko te akoki koleka epai ya Tata sans te aleka liboso epai ya Mwana. Nayebi te, ndeko Ndombele, okopesa commentaire nini esika wana? Esalaka mwa mpasi ntango obandi Yohane, na français balobi Jean, bonganya na français nini? To Ndombele to Ngala na français nini? Te, bozwaka biloko moko te, bokomisi yango oyo baloba kuna soko Pierre mpa na biso ekomi soko Polo, soko te Pierre ezali libanga. Omoni mokanda yango, Tata azali na Mwana, lelo papa boyi yango. Nga nakoliki ata mosusu tolongolaka page du début à la fin ya Biblia, eza théâtre, c'est du théâtre. Yango omoni Luc 1 1 na baye bakolobaka Bible eza inspiré. Luc 1 alobi: "C'est le fruit de mes propres recherches." Yango ezali na baconfusion, ezali na bacontradiction. Lelo batangisa bino na Genèse soko 4 kita na histoire ya Adam, ya Kain na Abel, babi bakendaka kobonza libonza, Kain atumbi nyama. Oyebi invention allumette eyei na mbula nini? Moto na mokili, allumette. Kayan apeliselaka moto oyo abonzelaka Nzambe libonza, azwaka wapi? C'est du théâtre. Soki olandi na ebandelo, komona kutu ntango balai mbuma, bakimi, bakei kobatama. Nzambe abandi, ntango bayoki bapa ya Nzambe, bakimi, bakei kobatama. Nzambe abeleli bango, aluki, aluki Adamu, Eva, amoni te, alembi bango, bazongisi: "Tobatami yo." Atuni: "Bobatami nga mponi?" Mpo toliaki mbuma. Nzambe bakoki babatama ye. Donc tolongola nano biloko wana. Christianisme eze mwa biloko d'abord yango eboti traite de noir, yango esali esclavagisme, yango eteki biso bayindo lokola nkoni. Bakata basi mabele, bakata bankoko maboko, baboma au nom du christianisme. Bato na bonzambe na bango, ndenge bakombo ekabwani, ndenge bilia ekabwani, ndenge loposo ekabwani, ndenge bonzambe ekabwani kati ya bato. Soufflez un peu. J'ai remarqué que na touché mwa point moko boye, ndeko Ndombele akomi déjà komata mafuta. Tokosala ye plaisir. Soki na ndingisa na yo okopermettre, tokoluka ndeko moko azali na kati ya christianisme, tokopase émission ensemble, tomeka mpe kokabola. Ezala débat te, mais tomeka mpe kokabola makanisi. Déjà, chers internautes, chers téléspectateurs, s'abonner à notre site internet Bongania Media, www Bongania Media. Vous allez nous trouver. On va pouvoir passer des bons moments, on va partager de tout, de la politique, la religion, le fait sociaux, etc., etc. Ndeko Ndombele, tomeka mpe kolobela likambo litali poso moyindo na niveau ya football. Tomonaki biso nyonso na mondial. Toloba nini? L'Afrique toujours dans le noir ou qu'est-ce qui se passe au juste na Afrique? Tokoki kosala eloko moko te. E bizalela wana ya kopola, ya kolongwa, eyaka maintes fois. Soki toke bacompétition elongo na bandeko na biso ya mindele, topolaka, tokomaka ntina finale te. Ebongo tata Simon Kimbangu azali wapi mpona kotia bokonzi na ye en jeu, biso mpe bayindo tosepela? Azali wapi? Tozali kosambela butu moi, baprofete bazali kobima ebele, prophète fumu soki nani, fumu soki nani, mais pourquoi est ce que tozali kokóma te, tozali kokoka te? Afrique toza toujours na molili, toza toujours reculé. Qu'est-ce qui se passe au juste? Fumu Kimbangu azali wapi ntango biso baafricain toza kaka na kati ya boyindo? Matondo. Nalingaki na rectifie ntango olobi ndeko Ndombele mafuta emati, bokoluka soko ndeko Moyesu. Biso mafuta ekomataka te. Tobotama babundi, c'est-à-dire touta na tombo, kozonga tombo ekobangisa biso te. Maye biso tokolobelaka ezali maye babomelaka bato, babomelaka yango bato. Soko tokolobaka yango mpo tobotamaki mpo toloba. Fumu Kimbangu aze wapi na makambo ya baekipe? Nga nayebi te ndenge mwasi ya bato azali koleka na ye na nzela, azali mwasi na yo, tozali kozila asala yo nini? Eske okoki kozila mwasi ya bato aye asepelisa yo te? Omoni, ekipe, makambo ya masano ya ndembo ekoki mpe koenseigner bato. Ntango biso tozali koloba bato na bonzambe na bango, bato na bato, biso tozonga na Fumu Kimbangu, le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Bato balobi te bozali baraciste, bozali badictateur, kasi tomoni racisme kuna te. Arbitre akei kotala soko video, aboyi, abi video ezali na retard, namoni malamu te. Non, mais video wana ezalaki kaka na match ya bayindo te, ezalaki na bamatch presque nyonso. Yango tolobi te, kasi tomonaki bambeba mosusu batiki, bakei kotala video, basali recours na nango. Arbitre arbitraki mabe. Ntango bakei na video, amoni ke te, ezalaki mbeba, ati penalty. Mais bomonaki yango na bamatch eleki te. Bato nyonso baréclame: ah, biso bayindo balingaka biso te. Bakolinga bino te, mondele azali ndeko na yo te. Soko moto azali kozwa vaccin empoisonné, ayei kobeta bana na yo na mboka ya yo, basali mandoki terrain de bataille, champ ya bataille na bango, esika bakomeke, bayei nango epai na yo na Afrika, moto abongo azali ndeko na yo te. E enseigner bato oyo bazali kotia nano tembe, bayeba ke Jésus ayaki mpo ya loposo moko songolo, ebandeli te suka ya mission na ye, bana Israele. Bana ya Jacob oyo un peu plus tard bakomaki bana Israel. Biso mpe Mfumu Kimbangu ayaki mpo ya bayindo banso, suka ti suka tozonga na bofumu Kimbangu. Islam ezonga kuna na Moyen Orient, soko na Mahomet na Allah bakenda. Tozwi soko Izwara, soko na Buda na ye bakenda kuna na Asie, basala ya bango mokili. Biso bayindo tozonga na bofumu Kimbangu. Sans Mfumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira jamais. Moto aloba yango, Jean-Marie Van Hep, oyo aze moko ya catholique, soko ya évêque catholique. Sans Mfumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Politique ya Côte d'Ivoire, ya Kenya, ya wapi, bolandaka information esika nini ezali kosimba. Mais tozali komona, olobi Afrique sans Mfumu Kimbangu, tozomona bapasteur lelo baosala bamiracle na nkombo ya Yesu, bazobimisa bato bambisi na lokolo. Nayebi te wana mpoza kaka contre yango. Ntango biso tozali kotanga kala naino, tozali komona na baetelo bamagicien moko bakoyaka, abimisi pigeon, abimisi babonbon. Bongo nini ekokamwisa nga soko moto moko alatisi kazaka? Comprendre ke bamagicien wana bakoma inspiré, esimbaka lisusu te, yake nango na ndenge ya soi-disant ndako ya Nzambe te. C'est du théâtre. Soko obimisi moto moko nzombo, esali nini na pasi oyo mboka eze na yango? Est ce que bamalade, mais bakenda na Mama Yemo te, hôpital général de référence, bakenda na bopito soko na basane esika bato bazali konyokwama. Tomonaki yango na bastade, bazotelemisa bainfirme, bazotelema, bazozwa babeki na bango. Mama 100 jours azali, oyebi prophète Baraka Mugisha. Ozali mopanzi sango, hein? Omoni, nga nasepelaka na mikili ya poto, bapanzi sango bazali babundi ya yambo ya mboka, c'est-à-dire bapesaka bapeuple de n'importe quoi te. Kenda luka opalpe nkoka nini, yaka na ye na plateau. Azalaka koka, tala yo ozosakana na lokolo ya koka wana, etikala okwa mwa baguette ya drum batelemisi ya kozwa équilibre. Non, totika babiloko wana. Bato baze kolanda, bapesaka biso ntango, torespectaka bango. Yaka na koka moko azalaka koka, eze nango soko babengaka bango soko baacrobate, hein. Tomonaka pululu te, tomonaka Jinola te. Jinola soko akei na Ngola, bato bayebi ye te, balobi oyo mpenza kitifa. Bongo soko moto moko ya spectacle ayei ndenge wana, babeti makolo, atelemi, atamboli, aveugle amoni lelo, ayebi bacouleur yonso. Ezi bathéâtre. Ah, le grand réalisateur Dimitri Bongania, makambo yango oyo, makambo yango tolobaki ekomi na ndingisa na yo. Na kosenga ke opermettre ngai nakutana na prophète Baraka Mugisha, tokoorganize, parce que selon ndeko Ndombele alobi eza bathéâtre, eza makambo ya solo te, eza ya lokuta. Nakokutana na prophète Baraka Mugisha, nakopase na interview, tokokutana mpe na ndeko Ndombele na bandeko mosusu mpo makambo yango eleka vraiment dans le calme. Bongo tokotala na Yezu ya bamindele na Fumu Kimbangu ya biso bayindo, nani aleki bokonzi. Ebongo Fumu, papa Ndombele, ngai nayeba mpenza Fumu Kimbangu azalaka envoyé ya Yesu to azali, mpo misu balobaka Tata Elimo Santu, misu balobaka na nkombo ya Tata Fumu Kimbangu aza Nzambe to, en tout cas nayebi te, mekana koéclaircir biso. Fumu Kimbangu azali lisiko. Fumu Kimbangu azali molobeli ya bayindo. Tata akaniselaki biso kotindela biso molobeli. Donc prophète. Prophète. Moto akoloba Fumu Kimbangu batinda ye na Yesu, ambassadeur anomaka ambassadeur te. Parce que na baéglise ya bandeko na bino mosusu bakomaka l'église de Jésus par l'église de Jésus par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Na baenvoyé ya Jésus ezali bamatie, boyebi yango na Biblia, ntango azotinda bango aller faire soko de nini dans les nations d'Israël mes disciples, atinda Mfumu Kimbangu. C'est que contradiction ekomi na ka na bino. Ntango mosusu tozoyeba te tozosola nini. Ntango mosusu, ntango olobaki église Evuvamu, na interpellaki yo na lobi centre esika bamibengi église eza esika nkombo ya Jésus eza christianisme. Église kimbangiste eza église fondée par Papa Diangenda, facilité par monsieur Pétillon. Histoire mosusu, kenda kuna tuna. Bauti mpe koboya bango na Kowe, Communauté œcuménique des églises, balobi na bango bokoki te kosangisa Yesu na Fumu Kimbangu. Te, basangana te. Fumu Kimbangu, soki olandi jugement na ye ntango bakangi ye na 1921, babi il a interprété la Bible de sa façon. Abimisaki bosembo. Nalakisi yo, natuni mituna. Kayen moto apelisaki mpo atumba mbeka na époque wana, bato baliaka biloko ya mobeso, azwaka allumette wapi? Omoni babiloko wana nde Fumu Kimbangu alakisaka bato, afongolaka mayele ya bato mpo aloba na bango bonzambe ezala importé te. To mituna yambo mondele aya, mpo mondele aya na 1482, yambo aya biso toyebaka Nzambe te. Omoni, donc Fumu Kimbangu, soki okotangelanga église kimbangiste, bakoma église de Jésus Christ par son envoyé wana. Église de Jésus Christ eza église de Jésus Christ ndenge bakomi yango bango moko. Mais kasi bango nde bakolo Kimbangu, mpo bango baza église kimbangiste, bino bozali centre Vuvamu. C'est compliqué te. Olobi église de Jésus Christ sur la terre, kuna biso toze centre Vutuka Mvana Pambo Vidila. Dzonga na esika obungela. Recommandation: moyindo esika nyonso aze, ayoka sango ya dzonga na esika ye abungelaka. So na comprendre bien, on dirait ezalaka Bakongo kuna, mpo nyonso ezalaka bavutuki, babiloko moko ya Bakongo kuna. On dirait eza en quelque sorte ya raciste. Bible ebanda na français. Esika moko tolobaka Bible ezali kaka ya bafrançais wana. Bondimi yango malamu. Lokola na bi Vutuka Mvana Mpambu Vidila, otindiki ya Bakongo. Te, mpo so tozwi baprophète, baprophète ya baéglise, ya bacentre na baéglise na bino wana, plupart eza kaka Bakongo, plupart. Donc c'est comme si église yango eza kaka Bakongo kaka, Bakongo kaka. Islam eya na kiarabe. Nano bozwa ntango te boyebisa bango ke ezalaka kaka ya baarabe. Prophète Atoli aze mokongo te, prophète Mangongele aze mokongo te. Mais soko mpasi ozwi pota na lokolo, bakobanda soin na lokolo. Mondele ntango ayaka, akotelaka na eteni oyo lelo tobengi Congo Central. Mabe bandelaka wana, réparation ya mingi ekobandela mpe na eteni wana, ekobandela mpe na eteni wana. Nini elakisi yo biso nyonso tokolobaka lelo sango ye toze Bakongo te? Bakongo ntango mosusu ya kala ya boroyaume Congo, po royaume Congo ya kala ezali kozwa Congo Braza, Gabon, Sud Gabon, Cameroun. Tokiye boye, tokei Rwanda, Burundi ezalaka na kati na Angola, biso République démocratique ya Congo, nyonso ezalaki royaume Congo. Ntango ozolobela message ya Bakongo, Bakongo nini ya Congo Central? Non, moi je pense que esika poteze, esika bakotiaka bongo mino ebandelaka koto oyo, bango nde bakotelema alors mpo basala réparation. Voilà, tozonga nanu na politique, comme ça toya kozwa susu politique na église, tosangisi yango mpo tobimisa idée moko. Papa Ndombele, c'est comme si baéglise ya bayindo nde bozosoutenir Joseph Kabila na pouvoir. Nayebi te okoloba nini, parce que na mboka na biso, na baprovince, du jour au jour makili ezotanga, makili ezotanga, parce que Kabila azodirige mabe selon baopposant. Bino bozotenir toujours Kabila azala. Nayebi te, omoni te ke bino boza kolinga makili esopanaka toujours, parce que du fait que Kabila azali, makili ezosopana, bato bazosilika, bazosala bamarche. Une fois soki Kabila se prononce ke atiki, omoni te ke ezala esengo mpona bana Congo, makila esopana lisusu te ndenge peut-être ebandaki kosopana? Parce que souvent bino nde mutu bozopesa ye espoir que selon prophétie ya Kimbangu, troisième président, soki quatrième, so troisième président akotikala. Nayebi te olobi nini par rapport ya idée wana. Omoni esika tokomi lelo, eza lokola mwana azali kobela, mama amemi ye na hôpital, batia tonga. Mwana azali kounawuna, kima lela, ganga. Mama soko acéder na bacaprice ya mwana, alobi nkufe koya. Mwana ayebi danger ya maladie te. Yango wana RDC eza bana Kabila akenda nyungunyungu wana, machache eze kosala bango na nzoto. Biso oze baboti, biso oze partie spirituelle, toze komona mosika. Toyebi ke soko totiki bokono, ekokumba bango na nkufa. Tosutenaka président Kabila te. Ntango olobi masanga nyonso ya boyindo te, namonaka jeune homme moko ya nzoto mikebo, aza pena soko mwana moko awa, soko ya Kimbatieke, soko kosi, soko nani, bango bazali baopposant ba contre Kabila. Namonaka lisusu kulutu tata na biso. Prophète atoli ba soko batataki mbondo, bato ebele basali mpe opposition na bango. Biso nyonso toke esika moko te. Lelo moto akolobelaka ebonga ya bokonzi ya lelo ezali nesongi ya nzila mfumukusu kia mozala mpanda na Ngola, mpo même pa papa Kiangani alobelaka makambo ya pouvoir ya lelo. Omoni, donc ntango olobi bino bato bozali kolobela boyindo te, bango bato ya baeglise de noir, mpo biso oza église te, biso oza centre, tozali na vision mosusu. Na 2006, nesongi ya nzila mfumukusu kia mozala mpanda na Ngola ayebisi Ne Mwanda Nsemi, ayebisi, alobi kokenda kosala politique active te mpe kosangana na bangala te, mpo pouvoir eza na eteni ya Équateur te. Bauti kogouverner, basali 30 ans de pouvoir plus 2 ans. Pouvoir na bonzambe ezalaka rotatif. Pouvoir eza na Est, bakati Mzee Kabila mandat na ye na lombango na assassinat. Ne Mwanda Nsemi, chef spirituel, visionnaire, longi ya Congo, avec de multiples titres, akei na Jean-Pierre Bemba 0. Toyei na 2011, nesongi ya nzina mfumukusu kia mozala mpanda na Ngolo. Lelo bato bazali koboya kocomprendre. Ayebisi bango, même Tshisekedi ndenge aze wana, nkoko oyo aze na bokonzi te na maboko, batiaka tembe, balandi Tshisekedi te, azongi na si ya mabele, amona bokonzi te. Omoni, ezalaka be bongo. Bato bandimi Yezu soko Emmanuel, mpo Yesus Kristos ezali moto mosusu oyo bino bokosambelaka. Bato bandimi Emmanuel ntango si atiki mokili, bato bandimi Mahomet ntango si atiki mokili, bato bandimi Buda ntango si atiki mokili. Na présent ya batindami, bato bamonaka kaka lokola azali na moto, azali moto, azali na bana, azali na mwa goligoso na ye, akoliaka, komelaka, nani akomona ye ntina? Mais soko baleki nga na kolikia esika tokomi, tolingi tobongisa eloko moko. Biso toapuyaka président Kabila te, toapuyaka kiti ya bokonzi etikala libre. Touti awa le 30 juin kofêter 58 ans ya indépendance. Indépendance, omoni, pesanga nano mwa ntango nalimbola eloko oyo, hein. Na bino bakambi ya leta, boyeba nano kobongisa, bobongisa etamboleli. Makambo mingi bozali koloba na français, on dirait ezali kosimba mpe bino te. Yango faut tokenda korevoir constitution. Constitution oyo faut ezala revue. Mpo nini? Aussi longtemps constitution na biso ekozala na français, tokoyeba makambo tokoloba. Toyebi éducation epesamaka malamu na nkota ye bozali komaîtriser. Tala bana ndenge bakangaka baloyembo, tala kaka ndenge bana bakangaka baloyembo ya bandeko Fally, bandeko Wera, bakoyembaka mpo yembamaka na nkota na bango. Omoni, lelo facilement okoki koloba olati bafes, olobi yango na français mpo ezali nkota na yo te. Oloba yango na lingala. Olati pantalon ya kokita, ya kokita na se ya nini oyo? Kokima français te, bafes, okoki koloba yango na lingala te. Facilement okosala émission, olobi pénis, oloba yango na lingala. Facilement ozosala émission, olobi vagin. Lingala ezalaka pauvre nde balobaka. Te, sentence ekozala nde mosusu, sentence ekozala nde mosusu. Tozonga nano. Omoni, politique ezali kokenda likolo na français. 90% ya mboka ye oyo toze, ngai na yo, bazali baanalphabète, bazali komaîtriser nkota te, makambo elobamaka te. Ntango moto alobi 58 ans indépendance, lipanda te. Indépendance na lingala ezali lipanda te, bonsomi. Mpo nini bato balukaki bonsomi? Mondele akataka biso maboko, akata mondele abandi kovioler femme congolaise soko femme africaine, nayebi te uta mbula nini. Sikoyo na koloba boye, mokambi Ndombele, ntango Fumukusu bazondima ye te, bino bato bozalaka na ye, idée nini bopesi ye? Bomoni te ke efalaki apostuler? Parce que boye déjà, ntango azoloba baoyoka ye te, botinde ye na gouvernement, botinde akende na parlement, peut-être kuna bakoyoka ye. Omoni, tosala makambo na makanisi na biso te, tosala makambo na sentiment charnel te, c'est-à-dire po bongo badéputé wana babatameli wapi? Babatameli wapi? Moto asokoli, soki azongi na kati ya dépôt makala, quel que soit degré ya bopeto azalaki nango, akozwa putulu ya makala. Nesongi ya nzila bayaki te. Yoka na ino, nesongi ya nzila, molakisi nzila, ayaki te mpo asala politique active, mayaki mpo alakisa bato nzela. Bango esika baponama, ozala architecte oponama, ozala savant oponama, okoma président oponama, bongisa na esika. Mais bazoyoka ye te. Non, c'est-à-dire eza etumba. Moto abebi, nautaki koloba tout à l'heure, 4 siècle na ndambo. 4 siècle na ndambo te baboma moyindo. Ntango obandi na maternelle, babandaki kotangisa yo na français, bayinisi yo kiboyo. Nalobaki awa, science sans conscience, ruine de l'âme. Bato batangi na kozala na kozanga kozala na bango. Moyindo atangi, otangaka mposala nini? Osilisi kelasi, ozokanisa okenda poto, bayinisa yo mabele na yo. Bapasteur bayei lisusu na opium, bango batalisi yo lola. Awa makambo nyonso ekosalama, eza na ntina te. Zila paradis kuna, okolia tomate monene okoa kokoti kuna, nde esika okobina soko rumba, fanfare ekobeta ntongo, midi, pokwa na baangelu. Théâtre batio, balongoli yo kibomoto. Toloba te alire mboka ezali kokende, tos'attendre na résultat nini? Parce que Fumukusu bazoyoka ye te. Tolingi maboko te. Tolobaka, ntango opesaki ngai mboto, otunaki ngai santé, nalobaki kimia na kati ya etumba. Eza etumba, moto akolinga maboko aze te. Bango babunda, biso tozali kobunda. Me tolobi bokonzi ya 4e président esepelisa bato, esepelisa bato te, esepelisa bato, esepelisa bato te. Président Kabila akutami na bokonzi ya mine oyo elakaka Mfumu Kimbangu. Seke bozwa appuyer atikala na kibokonzi. Nalobi tozali koappuyer prophétie, toappuyer président Kabila te. Soki ezalaka Jean Pierre Bemba nde 4e président, alingaki azwa appui na biso. Soki ezalaka soko Sindika Dokolo nde 4e président, alingaki azwa appui. Lokola ekwei président Kabila 4e président, tosala nini? Topesi appui, topesi appui na prophétie. Balobaki président Yamine. Nalandi mwana mobali oyo ya Kimbatseke, nani kutu kombo lisusu, Kosi, alobi oyo azali kaka troisième président. Nayebi te soko tozali komaîtriser mai ya molimo te, tosalaka théâtre te, hein. Bon, en tout cas, papa. Zila, pesanga mwa ntango. Omoni, kofanda na plateau boye ezalaka te mpo ya koya kosala théâtre. Totikaka makambo ya ntina. Peuple azali konyokwama. Ndeko wana, nalandi ye koloba tozali kaka be na continuité ya troisième président. Nayebi te soko bapesa yo likabo ya kosokolaka mbaso, soko na blé de méthylène, soko na kasaki ndongo, zwa kasaki ndongo, osokola mbaso. Soko bapesa yo likabo soko ya kosala carie dentaire na poso ya nzete ya mondenge, zwa kuna, sala enseignement. Botika na baye bapesi enseignement. Na année 2000, mois de mai, nesonge nzila Mfumu Kusu kia muzala mpanda na Ngola alobi na bilaka na baprophétie, Mfumu Kimbangu alobaka troisième président akoumela te, akoyina mindele, akozala assassiné. Troisième président babomi ye, ekokisami na 2001. Nayebi te na kotanga ya mboka nini, soko ya mokili nini, soko ozali kotanga 1 2 3, lokola troisième wana ebukani, obandeli lisusu 3. Pardon, pardon, papa Ndombele. Nakozongisela yo maloba. Omoni, nalingi tosote eloko oyo na lombango te, tokenda malembe mpo bato bainconscient ebele bakofinga. Mpo lelo, mpo batala bino mingi na internet, faut finga président Kabila. Mpo sala bavues ebele, faut sala titre moko: tala Kabila abomi bato na Est, hein? Nakopesa yo mopanzi sango, elema ya Laurent Louis na parlement belge. Ayebisi bango na époque coloniale babomaka biso 10 millions de Congolais, oyo ezalaki kosala moitié ya population. Esika nini bandeko bazali na mikili ya poto barevendika te? Tokeba, bandeko bacombattant. Et puis lelo bacomprendre mingi oyo bazangi mwa mosala, batato barater vie na mikili ya poto. Ntango mosusu bango nde bazali kos'attaquer na mwana oyo moke azali kotambusa mboka te. Quatrième président, quatrième président. Chers téléspectateurs, chers internautes, Papa Ndombele alobi bango bazali kosoutenir président Kabila te. Ye moto aza na quatrième, ye moto aza quatrième président. Bazosoutenir ye te, mais bazosoutenir prophétie. Or na prophétie elobi ke quatrième président ye wana nde moto akobongisa Congo. Soyez sages, soyez intellectuels, ce n'est pas pour rien que nous étudions, ce n'est pas pour rien que nous sommes dans des bancs des écoles pour apprendre. Elingi koloba nini? Papa Ndombele, lelo oyo. Bandeko ya opposition batelemi, balobi machine à voter wana balingi yango te parce que c'est la tricherie totale. Et il y a même un informaticien oyo balakisaki a démontré comment est-ce que machine wana, soki ovote boye, juste olongoli kaka pièce moko, tie wana, bavote wana nyonso ekóma ya numéro boye. Bino boza na komba ya bayindo, bolobi bozosoutenir Kabila te. Toyebi te tolo bango nini baosoutenir kaka prophétie wana ya quatrième président, mais bazosoutenir Kabila te. Bolobi nini na eloko oyo machine à voter? Bandeko babi ezali tricherie. Kote kuna mpe mokonzi ya CENI alobi soit la machine à voter, soit élection na 2019. Yo ozali moto ozali kokamba bato na kati ya centre, olobi nini? Pesa mwa point de vue na yo, s'il faut bato bandima oyo mokonzi ya CENI alobi to bayeba batia mitu na bango ke machine wana ezali tricherie, bavote te, mpo du fait ke bakovote, résultat wana ekobongwana. Oyebi, soki oza ezaleli mabe na quartier, soki olingi mwasi, la première des choses okoyebisa mwasi wana: kosolisaka bato ya quartier oyo te, balingaka nga te. Te, ozali kobanga bayebise basecret na yo. Ocomprendre? Eloko opposition azali kosala, d'abord aza prêt te mpo na baélection. Yango eza déjà trouble oyo ebombami. Ocomprendre? Eza déjà matata, nkokoso moko yelengelami mopanzi oyo tôt ou tard ekose dégénérer. Bolimbisa na defa mwa lopoto. Soko baélection ekei esika tokokoma, soko batunaka bino motuna te, mais nani ozomona ntango mosusu akoki aganye ntango mosusu? Ntango mosusu aze te. Mais lokola déjà baincrimina machine, lobi résultat nyonso ekobima ekozala contesté. Donc baloni déjà etumba yambo tokóma na etumba. Mpo ya ngai, Corneille Nanga alobi baélection 2019, mais mpo ya ngai baélection eza important te na ntango oyo. Nini eza important kasi? Kasi bato bayokana te. Est ce que mpo bato mboka na biso ebonga, fo tokenda na baélection? Mais bato bayokana, bino moko église bozoyokana nanu te. Zila, omoni, bomisala makanisi na bino na motu grave, programme etikali bongo intact, etikali bongo intact. Soko nabandi kolakisa na 2002 na Palais du Peuple, tosangana masanga nyonso. Ngai naumeli moke na makambo matali bilili pene ya nesongi ya nzila mfumukusu kia muzana panda na Ngola. Prophète Mangongele, kimia ya balongo ezala esika azali na mokili ya molimo, tozalaka na bango. Prophète Atoli aya na mongo Kongo, tokende apai na ye. Mwana oyo ya mobali lelo aboti mwa impolitesse ntango mosusu mpo azwi bakontaka mpo tokala mingi te, lokola kuna boposan bazali mingi, bameki bakumba na opposition. Erreur na ye kaka ye kosi ayebi ntango tokendaka pai na ye nini nesongi ya nzela apesaka mobeko te, toyokanaka. C'est-à-dire kibomoto mosuni esalaka, epenzaka moto mwa lolendo. Omoni, nalobi tout à l'heure baélection ezali na ntina te. Congo Brazzaville basalaka baélection te. Tobosanaka te, tozalaka bato toobservaka de près maze koleka na mokili. Congo Brazzaville asali élection, Lisuba élu démocratiquement na voie des urnes. Ntango akei kosimba kaka pétrole ya bafrançais, Denis Sassou Nguesso baarma ye, abeti Lisuba te, arenverse pouvoir, afanda esika nini? Oyoka communauté internationale réclame? Pour vous dire que élection ezali nango ntina te. Mondele akotindikaka bamboka ya Afrika ndenge alingi, lokola pion ya dame. Balobaka Laurent Gbagbo azwaki te na Côte d'Ivoire, lelo ye na CPI après soko 8 ans ya kokangema, bakomi koloba nini te? On dirait Ouattara azwaka te. On dirait totuna Côte d'Ivoire, ntango Ouattara remplace Laurent Gbagbo, abakisi nini na Côte d'Ivoire? Bakonzi na biso bakomaka mabe liboso ya loposo pembe soko balobeli intérêt ya peuple. Nzoka lelo tokoloba ngo mbala tolekaka na betando, mokonzi ye loposo pembe ayini ye wana, peuple apesa maboko. Ntango Laurent Gbagbo azalaki mpo ya bango, azalaka mabe te. Ntango alobi abime ndenge nini, mwana ya Côte d'Ivoire ayebi kolia chocolat te, mais chocolat na Europe eze eloko pamba mpo na bana baeuropéen. Mais est-ce que peuple akopesa maboko ndenge nini aussi longtemps ye moko mokonzi yango azoconvaincre biso na peuple yango te? Tozolia na pasi, bana bazotanga na pasi, vie ezali te. Soki tokopesa ye kaka bokonzi. Kaka mpo loposo pembe ayini ye, biso topesa ye bokonzi. Est ce que oyebi ke na 72 bato batambolaka na caleçon ya pamba ya James Bond 007? Oyebi mpasi mbula ebandi, tokenda nano lokola olingi okumba nga na terrain wana. Expression yebi bamba nzungu, yo bosani ke na mboka oyo bato babambaka nzungu na matembele mpo atia mai ya fufu. Phénomène Salomon, mituka esali accident, kiti ya nsima ebukani, yanke moko aya alongoli yango, ekomi epombolone ya ndako. Obosani, obosani awa na mboka oyo phénomène Salomon, bokei kotala televizio epai ya bato, ekomi ngonga moko fo bobima mpo bango batanda. Bato baza kolala na carton, moto azali koleka na nzela moni carton, akosi yo basoso na ngai bazotungisa, nzoka nde mbeto na ye akumbi te. Bateya bato te, pasi ebandi lelo te, pasi euti kala depuis époque coloniale. Mais mpo nini le 4 janvier, le 4 janvier 1959 bato barevendikaka te? Pasi euti kala kala kala, tozali kobunda nango. Président Kabila aye kokuta pasi ntango bato bazali konyokwa mawa, kotambolaka makolo ngulu, fusible sauté na la gomme. Oyebi ke la gomme tozali kotia tonga na se to fil de fer wana. Président Kabila ntango mosusu nano abotami te. Donc tokumba bato te na koloba pasi lelo. Liwa nalakisaki yo, liwa na époque coloniale baboma biso 10 millions de morts. Papa Ndombele, élection ou pas? Mais naza clair, nazali koyebi biso baélection ezali na ntina te. Soko bamboka mosusu basala yango, eboti eloko te. Tala, est ce que oyebi ke élection bozali koluka eza mpasi? C'est regrettable mpo botangi na français, botangi na français. Fa totanga na lingala. Azila te, yo moko ozali komona te. Soki osali annonce no na français, operdre sentiment na yo. Soki ozongi na lingala, ozongi mpena na nzungu na yo ya moteke, soko na mwa elubu mpenza monganza bati mosaka na mwa ngaingai, olei ndenge elongobani. C'est-à-dire bato bazali kosala makambo na kimondele. Constitution na biso etutana na constitution ya bafrançais. Tozali deuxième pays francophone par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Te, réalité ya ndako ya ndeko Bonganya to ya ndako ya coach Matumona ebalani te na réalité ya ndako na ngai. Ndeko Ngala akoki ayebisa ngai, ngai natikaka 20 000 francs na ndako na ngai mpo na kolia. Ntango mosusu bazali 10, ntango mosusu bazali minei. Ngai ntango mosusu nazali ngai moko to ngai na goligoso na ngai, ntango mosusu ngai nakotika 3 000. Nakoki te ngai mpe na impose na baotikaka 20 000, mbongo ebele, ngai natikaka 3 000, toliaka te. Baréalité ekeseni. Nalobi na yo, mboka ya biso Belgique ekokota awa 80 fois. Constitution tokokopie ya bango te. Yango nalobi, papa Ndombele. 5 ans renouvelable une fois, kasi likelemba na bango te. Biso tozali na ntango ya kofandisa mboka na biso. Tolobi baopposant baya bakota. FCC, namoni eloko moko esalemi wana, baya bakota élection, etindikama, tozela tokóma prêt, tozongisa nano bokonzi na biso, mabele na biso ezonga ya biso. Bazoyoka bino te, c'est ça le grand problème. Nalobi ozozila bayoka yo. Oyebi ntango bilenge balinganaka, mwasi alobi naboyi na nga bango. Ntango bakei, babi pecho andimi déjà, asali kaka bipale ya kibomwasi, atake okozwa ye. Leta te, bana te, basali mwa bipale, me bayebi esika tozali kokenda. Papa Ndombele, ntango ozoloba Fumukusu, ndenge ozolobela, c'est comme si en quelque sorte ye nde peut-être akoki kozala mobikisi ya Congo. Nayebi te na baidée to na nini. Papa Fumukusu, soki totali be, abanda koloba depuis kala, abanda koloba depuis kala, bazoyoka ye te, bazoyoka ye te. Bino bapenepene ya ye, bopesa ye mwa lisese to bopesa ye mwa conseil, ameka mpe kokota, parce que soki akoti na kati kuna, makambo ezala différent. Raison pour laquelle tomonaka bapasteur na baprêtre mosusu bazalaki na kati ya gouvernement to na kati ya parlement mpona koluka toujours kobongisa makambo ekende na ndenge ya bosolo. Pourquoi pas papa Kusu mpe akoki koloba mpona bien ya poso moyindo, nakota, nameka kochange makambo, parce que ye azali na Molimo Mosantu, azali na Molimo Mosantu. Moto azali na Molimo Mosantu. Partout esika kozala, Molimo Mosantu akodomine bamilimo nyonso oyo ekozala esika wana. Pourquoi pas papa Kusu, Fumu Kusu akokota te, mpo molimo azali na yango ya papa Simon Kimbangu edomine lelo mpe tomona esengo ya bayindo? Kopesa toli na Mfumu Nkusu, alobi mwa kala na mokanda ye botangaka Moïse, po convaincre le peuple israélite asalaka 40 ans, raison pour laquelle akotaka Kana te, terre promise. Anunaka, alembaka, balakisaka ye na mosika, soi-disant. Donc botanga mikolo na misapi te, mpo calendrier ye bino bozali kotanga yango te ya mokili ya molimo. Ntango oyo omoni alobi mingi ntango molai, par rapport ya nini, par rapport ya quoi? Contrat ya Fumukusu na mokili ya molimo, bango nde bayebi. Biso bainitié to baye tozali avancé na spiritualité, tolobaka azali na incarnation verticale, azali molobeli ya mokili ya molimo. Ye azwaka nde na mokili ya molimo. Donc ntango bino bozali kocalculer, azwaka epai ya papa Kimbangu. Justement, mokobi misala ya 1921, mokobi misala ya Mfumu Kimbangu. Oyebi, mwasi azali na processus ya divorce azwaka engagement na mobali mosusu te. Fazela asilisi processus ya bokabwani na ye complètement, nsima s'engage. Fumu Kimbangu alobaka mayele ya mokili ekokóma na suka, mayele ya mondele ekokóma na suka. Bato wana omoni lelo, katolike ndenge abimi pwasa, omoni yango, mosengo ndenge abimi pwasa. Katolike azobunda mpo na bino. Zila, papa. Azomarche, sango azomarche mpo na soda, soda azobeta ye susu masasi. Papa, sango wana aépargna bana, paiement ya minerval ya bana basoda wana na bekole na ye. Ntango bakendaka na bopito na ye, bana basoda wana ayokelaka bango mawa. Tika kokumba na mokili wana te, mpo ekole nyonso ya basango ekoma ya leta. Ndeko, zila nayebisa yo, hein? Est-ce oyebi ke mosengo ntango akomi cardinal asalela tribalisme moko? Bokenda na l'air dame na Gombe, botuna bisika nyonso misolo ekɔtaka, azwa atia bandeko na ye. Kenda na village natal na ye, dispensaire batokisaka seringue te lelo mpo batuba moto. Batubaki yo na ntongo, batokisi oyi na pokwa, fo pesa nkoni, bakotokisela yo seringue na village natal ya ye. Mosengo akoya koluka nde bolamu awa. Tozomona yango mpe papa Kimbangu, mwana na ye ayaka kozwa mbongo na ISK, ayaka kozwa mbongo. Tozomona bato nde bazofukamela ye, seke baza bango nyonso ndenge moko. Nalobaki église kimbangiste, église de Jésus Christ, bango nyonso na bakatolike, tia bango nkutu moko, tia bango kuna. Awa tozali koloba makambo ya bonzambe ya boyindo, bofumu Kimbangu oyo tozali koloba awa. Okoki koloba te, okotisa na motu ya bato katolike alukaka bolamu ya bato na likambo nini? Na likambo nini? Minerval oyo eza plus cher na bekole ezali na République démocratique ya Congo, eza baminerval ya banani? Ya bakatolike. Na compte ya leta. Nini obengi na compte ya leta? Église, baécole catholique ekóma na charge ya leta. Kenda kovérifier ko, papa, kenda kovérifier, hein? Kenda kovérifier. Lelo bakomi kotia na babare na kati ya baekole catholique. Mpo nini? Vatican alobaki na bango bakenda bamisalela misolo. Batie mwa bar mpo moto amela sucré, soki alembi atoki mo motoki ebimi. Soki apesi mbongo masanga, kopesi sucré te. Omoni, tobungisa bato bazali kolanda biso te esika touti. Est-ce oyebi ke bato nyonso balobelaka boyindo, katolike nde aboma bango? Ya Kimpa Vita, bamissionnaire catholique nde batia ye na moto le 2 juillet 1706, mwana mwasi ya mibu 22, 22 ans. Ya Vita Nkanga, bakatolike bakati ye motu na bataille d'Ambwila 1665. Bakei kocélébrer nango misa na Nazareth e temple catholique Nazareth na Luanda. Neko Dipwanga, bakatolike nde babomi. Oyebi ke Mbuta Lumumba awa kaka na 1960, bakatolike nde babebisa réputation na ye, bateya communiste na baeglize na bango. Politique ya retour à l'authenticité, cardinal Malula moto abundisi yango. Papa Verckys Kiamwangana Mateta nano akufi te, bokenda bointerview ye. Mais soki Kabila azotia en tête lelo, azalaka na pouvoir, eza po profession wana ezopesa motu makasi, mpe bino bozo appuyer yango. Nalobaki, elobi motindami ekolekaka te soki ekokisami te. Na maye Bible eloba ekokisamaka te, na maye Mfumu Kimbangu alobi ezali kokokisama. Mfumu Kimbangu alobi troisième président akowumela te, bakoboma ye, tomoni yango. Mfumu Kimbangu alobi na quatrième président nde akosangisa. Ebongo soki Kabila akufi lelo, kasi tokoloba nini? Wana makanisi na yo. Prophétie ebebi. Nalobi wana makanisi na yo. Prophétie ezalaka na des alternatives. Soko ekokokisama lolenge ezalaki prévu te, bakotalisa bino. Oyebi ke Josi ayaki mpo hériter trône ya koko na ye David. David azalaki roi spirituel te, David azalaki roi d'Israël. Ntango Jésus azokende kufa na croix, Marie azali kotala mwana na ye na litaba kuna likolo, amituni abime mokolo ange Gabriel abimelaka ngai, abaki okozwa zemi, okoboto mwana, mwana wana korégner na Israel, mais mwana régner te. Arégner. Kutu moyibi, batiki moyibi, bakebomela nga mwana charpentier ya bato wana. Mais papa Ndombele, ntango ozolobake arégnaki te, arégnaki te, tomoni nativité na ye, tomoni passion na ye, puis tomoni résurrection na ye. Korégner yango, bino bongaki ezala korégner ya ndenge nini? Par contre, moto na bino moko oyo, papa oyo nani oyo amata, akomi na niveau moko bi ya kwei. Sikoyo korégner yango ezala na ndenge nini? Ifalaki azala na mwasi to azomela masanga mpo bomonaki arégner? Ngai nayebi papa yango te oyo amataka akweyaka, mais soki ezali na papa moko na mbula na ye amataka akweyaka, seke papa wana azali ignorant, mpo moto amataka te. Avion mpo emata, batia ye baréacteur, atondisa mopepe, akei. Bongo batiaka ekeko na ebembe, ekeko na ebembe na cercueil, ekeko. Justement, batiaka ebembe na cercueil, azali mpe ntango mosusu mwana moke, akolaka te mpo acomprendre tobotamaka, toyaka na mokili na nzela ya kobotama, tozongaka na nzela ya nkufa. Jésus mpe akufa. Wana batiaki ekeko na kati ya cercueil sikoyo. Esaka nga ntango soki otuni mituna. Loba, loba, papa Ndombe. Nga ntango Jésus azalaki mpe na bagoligoso na ye, azalaka mpe na balianga na ye amoure, azali koyebisa bayekoli: "Nazalaka na bino mokoni, bopakolaka nga mafuta. Tala goligoso akoti, apakoli nga mafuta na makolo, apangusi ngai makolo na suki na ye." Autiliza mo kenda kotala na Biblia, akaresa ngai, ayokaka sa epai ma epai. Yo kei na fête ya bato, masanga masili, fête na yo te, invité baya koyebisa yo: "Maître Jésus kuna masanga esili te." Azalaka mokolo fête libala na ye, mais nazali kuna te. Nayebisi yo eloko moko awa: Jésus ayaka te mpo akufa na croix. Prophétie elakaka ke akorégner sur Israël, mais lokola Israël barejetaki ye, ntango omoni Ponce Pilato atelemi, atuni bango: "Na Barabas na Jésus, nabaka nani na kuruse, natika nani?" Bana Israele balobi: "Baka Jésus, tikela biso Barabas." Esika responsabilité ya Baromain elungwaka, ekei na Israele. Yango omoni siège oyo Emmanuel esengelaki abotama ezalaki Israel, mais christianisme etombwaneli epai ya Baromain. Mpo nini? Kilo wana bateki, basacrifier motindami na bango. Yango elakeli ezwaki bango, bokonzi ekei christianisme e judaïsme. Ifale etelemela na Israel, christianisme eke kobimela na Baromain. Oyo Baromain nde baboma Jésus. Boni boni bato babomi Yesu bakobeta lisolo ya Yesu? Et puis okokakola ngai te, ntango mosusu okanisaka Jésus azalaka na succès te. Abotamaka na ndako ya bameme mpo azangaka succès. Mpo na komikitisa. Zila, nayebisa yo, bazalaka na misolo te, tata, bazalaka na misolo te. Mais ye aza mokonzi ya mboka oyo. Zila, nayebisa yo te, azalaki koteka bibonga te, azalaki koteka bibonga. Abandaki kosunga papa na ye Joseph, père adoptif na ye. Sikoyo ozwa kaka vie ya bato batekaka bibonga, okocomprendre ke azalaki na succès oyo bolingi bopesa ye. Chers internautes, téléspectateurs, comme vous le constatez, ça se passe pas mal. Comme je vous l'avais dit au début, grâce à notre réalisateur Bongania. Papa Ndombele, tokomi kokende na suka ya émission na biso. Est-ce que nangi nayeba, bozwaka mpe temps na centre na bino koke kovisiter Kamba, esika siège ya spiritualité ya Bayindo ezali? Bokendaka mpe komikitisa, kofukama na temple wana? Temple eloko mosusu, Kamba eloko mosusu. Temple wana babengi yango Nouvelle Jérusalem. Jérusalem ezalaka awa te. Kamba ezali mabele etelemisaki mobikisi ya Bayindo. Tokenda mpe au moment opportun, tokokenda soki esengi, mais temple ezali makambo mosusu. Émission ekomi na suka, ezalaka be boye. Soki ezalaki émission ye kolobela bibelu ya basi, nde ezwaka plus de temps. Naokaka mpasi baémission ye ezali constructive, ezali ya botongi, ewumelaka kaka te. Des annonces, tokomi na suka. Tozo préparer émission mosusu, tokosala yango mpo tokoba lisusu masolo mosusu ebele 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 oyo tolengelaki, mais tozwi temps te. Vie, image ezalaka vraiment, ça s'achète, eza vraiment, ça coûte. Matondo mpo ya bandeko bazwi libaku ya kolanda biso. Nayebi ke bosiliki, bosilika te, AVC ekomi. Bosilika to kosala AVC pamba, problème attention. Mais bocalcule, président Kabila, soki ezalaki kolongwa, soki ezalaki aza protégé te sur le plan spirituel, na makita manso États-Unis asali, Belgique et France, falaki alongwa. Mais soki azali kolongwa te, mpo bino te nde botiaki ye, bino te nde bokolongola ye. Alors bozala éveillé, bosaisir ngonga. Bomoni lelo na Libye, bato bakomi otambola na bandungulu koluka gaz. Boyebi prix ya carburant lelo na Libye? Balobaka Kadafi dictateur, carburant ezalaka 0,050 dollar, 0,050 carburant. Lelo, sans Kadafi dictateur akei, Libye ekomi ndenge nini? Biso awa lelo, Mzee Kabila babengaka ye plus dictateur que Mobutu. 2001 assassiné, nsima bakumisi: "Voici l'homme qu'il fallait." Toconjugue verbe falloir na passé. Mbuta Lumumba babengaka ye communiste na 60. Ntango akei, héros, premier ministre ya République démocratique ya Congo, exemplaire. Thomas Sankara, ntango atelemi, ye wana baboma lelo, lobi mosika. 87 baassassiné. Burkina Faso ebakisa nini te? Moto akwei na nzete mbila na ntongo, apesi bayeba koya na midi mayele. Masolo ya mboka na biso, mpo tobeta yango, fo mondele aya. Basololaka na oya te, bakomaki pene ya kobongisa. Botala eloko catholique asalaki, esika bokocomprendre te mondele adestabilizaka bamboka ya Afrika par catholique. Tozwa mayele. Élection, soko kaka mpo ya baélection, Congo Braza mpe basalaka élection, soko kaka mpo ya baélection. Mais bobosana te eloko touti koloba récemment wa élection wana. Lokola déjà babandi koboya machine à voter, ezali déjà makila ezali kotangama, ebatemi. Lobi baresultat nyonso oyo ekobima, bakoconteste yango, mpo déjà batiaki mokumba moko mopanzi. Tozwa mayele. Matondo. Merci beaucoup, très chers téléspectateurs, chers internautes. Déjà, ce soir, suivez cet événement sur notre site internet www.bongania Media.